Yo kelama na nzambe. Omulo kamesha kukwe. Akamati mayele yango ateka. Alors pide kufunda bintu boni we ulondo usumili ko we le bulongolo. Siko lelo akomeli opo yolanda obikisama ozolingo bakisa yayo. Alors we wa nenu bena Efeso. Bino batu ya Efeso. Njimona nuji nubenga njimu ya bena Nikolaita. Bobo ya kamisala ya ba Nikolaiti. Yinji hali mube. Misala o ngape na inaka. Amen. Amen. Nicolaïte, c'est quoi? Ba Nicolaïte elakisini. Tulonda étymologie wa mwako. Totala esika nini mowana euta. Nikao. Nikao. Chidicho mvuika ni vaincre. Elakisi ete kolonga. Conquérir. Kokanga batu na boumbu. Laos. Laos. Atobale ni latin babani. Laos peuple. Laos ezali batu. Alors, c'est-à-dire les conquérants du peuple. Et la qui c'était batu oyo bazako kolonga batu to bazako kanga batu na boumbu. Onyo juba bwele bobo église du système wabo. Ba nika Laos ceux qui ba koti na lingomba ya ancienne, bazo stopper ancienne, supplanter ancienne, ba mateli ancienne, baba koensa dia. Bandiko sala o ba. Ya bwele bilibilo to ni mpinje we. Ya ngote toza komona ti lelo. Kadi foko ko ndikabi aja kwikala ku Bible. Ezalaka tepe kotikalaka kozala te na Biblia. Kanyana bo hambe ndiko. Kasi ya libande ezali. Kibonta ni poso na milbanto bundi ba entraîner église hani mahal. Yango tomba lobaki te bato wana bakobenda lingomba sima na bango les Nicolaïte. Amen. Amen. Bako keshi babantu par force. Bakonkera ya bato na nko. Par finesse. Mbantu bene disho munyi ba buile mu mafi ba mbanu itabani to momo. Baza kota na lokuta bakosi po lima ete za. Muntu mwa kungambila. De muntu mwa yabisa ngani. We ujumona camion comme he. Yozo mona camion moko. Camion comme ba chauffeur banai. Yozo mona camion moko na ba nchofa mine. Kakene genda to. Yo tambola ne bino ne no amba. Na bi o bozo so sola mote. Camion ka tu diswe to. Camion o biso to koti. Bika na banse mu camion. Ko na banse. Ki to badi balombo da. Biso tende mtoko kamba. Camion mulombo di nyoma bwini. Mo kambi ya camion eza chauffeur nango eza molimo sang. Amen. Amen. Zambi kino mkoisha muntu wetu wa mubije ngwani alombo le église. Zamba koko pesa mutu ya nzoto boye po akamba lingomba na jamais. L'église est assistée par les ou dit chapeauté par les anciens, assistés par le Saint-Esprit. Lingomba ekambami na molimo santo na nguya ya na ba ancien na nguya ya molimo santo. Kaba badini système wa ubala chintu uhatuko ubankwa kuila mulu wale jiwo yubalachi wabanku kuleja unyuma na dans le temps passé kadi mo église mbamba jiji anzam ke ditu shitu kat bazana basitani ya baye batangi likomi basote ali bakoti na makambo akala aba digri ya ngoma balobi makambo yo changer pasteur uvoko tango abengi bansia wana est-ce que oki komba pasteur isika wana pasteur uvoko pasteur pe azalaki munga je vois pas na kati ya bansia wana ministère ezalaki ministère la kajibo ko chapeauté kasi pona kokamba lingomba non c'est les anciens ezaba paka peut-être bako de nimba baba apôtre baba docteur tout ça mais mbeza kasumbu kaka chapeauté église selon la Bible et non selon eux. Même susu kati na bango bantoma bazalaki balakisi bazalaki kasi ezalaki penza lisanga ya batu oyo baza kokamba lingomba. Alors mujimu wabo mwana leji moi pour substituer ndani tu vois zambi muteka babando ko mutu habo. Sikoyo ba Nicolaïte mosala na bango ezali ba matela likolo ya oyo nzamba tiaki lokwa organisation. Tout le monde te dizali wa ba. Kasi soto landaka o nzamba lu. Amen. Biblia de bisanki chanzan. Ezo se pesanza. Kato eji to tiaki. Kato mbushito. To pakisate to longola te. Amen. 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 Na kububu vulnéraire bango bazalaki na mbemba Satan wa bweji bantu wabu mu Efeso mwenye
Zabolo amekaki kokotisa bato wana na Efese kasi ba Efese batelemelaki bango makasi. Alors que le kubenga sengeli koboya tobala psaume 139 tozotanga banzembo mokapo ya kama na tuku misato na tupena pe tuchidinzani mube toboya oyo nzamba boya tuita ba kuchiti muita tondima kaka oyo nzamba jiba ndetu kwendelea mbi ndeto kotambola bien muntu mwanji kunyanga bidinzangi mwa moto abebisi nano bendelo kwa njike banyuma mwimba siko azoluka molimo osanga chitukuikileki nyuma mwimba oyo ekokitela yo eza molimo osanto nyuma mwimba nalo kwa kukonfirme parole ya molimo osanto ezoya mpona kotatola maloba yesu nyuma mwimba nangamba yesu kristo alobi ete molimo osanto ntango koyebimpo kuikala niji senge kozala na liloba jibejujuke ba sanctification ntango wana okoluka okobulisama selon mujinzambi mwa kolandisa ndenge nzambe alobi njenga bwani kufunda ngela nkongo nazolinga bokoma bakestion mona mukongo to tomona bakestion te hatu tuita ba musamu soki eza kondima tondima mbala moko. Ok, psaume 139 verset 21 à 22. Éternel, Yahweh, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent? Du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je le hais d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Écoutez, David, pas ennemi par ça. Pas chien tout le monde dit ça. Même Jiba Kina, pas ennemi. C'est-à-dire, tout est la pure de l'église de Kabila. Amen. Amen. Tout dit Kina. Tokoyina yango. Bolum bibi. Pamba teza mabe. Yango bilelo bete toyina mabe masumu. Esaïe 61. Isaya mokapo ya verset ya tuku motoba na moko olongo ya mwambe. Car moi, l'Éternel, j'aime la justice, je hais la rapine avec l'iniquité. Je leur donnerai fidèlement leur récompense. Et je traiterai avec eux une alliance éternelle. Jérémie 44:4. Je vous ai envoyé tous mes serviteurs, les prophètes. Je les ai envoyés dès le matin pour vous dire: ne faites pas ces abominations que je hais. Alors, lorsque soki aza koboya misala ba Nicolaïte biso pe tozoboya tika kobanza biloko nyonso eza pamba lokola nzambe azoboya yango Yesu nde moto alobi. Il a étudié les œuvres des Nicolaïtes. Alobi ete bino ba Efese boyinaka misala ya ba Nicolaïte. Et œuvre que j'ai aussi. Misala oyo ngai pe na inaka. Alors Dieu me dit tout dit, tu t'abouges pour couper piti zabi bubenga. Tango tokondima koboya oyo nzamba boyaka. Il va nous gratifier de son approbation. Nde akopesa biso donc akopesa biso kondima akondimela biso. Qui me pose le Paul ou Ambila Pierre. Yamonde Thomas Paul ou Ambila Timothée. Bazali kolobela mwana na Timothée. Ba vin discourir. Alibete batu ya masolo ya pamba la pamba. Ba faux docteur. Balakisi ya lokuta. Les soi-disant apôtres. Ba ebani benga kabantoma. Ba qui va détourner vérité. Ba ebaza ko bongo la bosolo. Des hypocrites. Batu ya bilongi mibale.
sengelaki kobimisa masumu wana libanda koyambola yango kolakisa biloko nyonso wana kolakisa yango ekozala mayele Satan akajumanyi kutangula julu hehe bali ujuba mkwamba no omwana mtosi mbabusho pote satana zabolo lokola si apanza mipepe na ye omona bandolo baboyo bi ya solo alobi vérité momambila 1 Timothée chapitre 1 verset 6 à 7 yokandenge azolobela mwa Timothée mokapo Timothée yambo Timothée Paul chuboni bo wana Paulo azalaki na vivant Église du Josh dans le 1 Timothée chapitre 1 verset 6 à 7 Et vous-même vous avez été mes imitateurs et ceux du Seigneur en recevant la parole au milieu de beaucoup d'afflictions avec la joie du Saint-Esprit, en sorte que vous êtes devenus un modèle pour tous les croyants de la Macédoine et de l'Achaïe. Natina ete bokomi elembo lopona bandimi nyonso ya Makedonia uva mposo to ambane pe ya Achaïe nuji banyikishi to balobi ete bozali bamekoli na ngai mpe bamekoli ya Yesu boyebi malamu ete boyambaka liloba oyo na kati ya mikakatano Paul abanga eloko te ando sepela po ete ezali kotumbatela ekobikisa ngai. Amen. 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 Na mumushindu wani hanu jenu bajilama nunu shalom mwindo uji utangalaka muchinsanse natina ete soki bino pe bobombi yango bokozala mwinda oyo ekopanza pole na yango kini mobimba neke nunu shalom no baba bangumva mema to bokoza bokotikala kaka koyokela ngai te bayiba numva he fo bayokela bino pe ifo bakumva he bayoka yo munyo webutema moi na yo engala on peut se nouveau bambi tala tomande 1 Timothée 6 verset 5 à 6 Les vaines discussions d'hommes corrompus d'entendement, kowelana kati na bato babebi na makanisi pe bazangi makambo na solo, privés de la vérité bazangi makambo na solo et croyant que la piété est une source de gain. bakanisi ete bosembo ezali lokola shida na bango. C'est en effet nde na yango une grande source de gain de la piété avec les contentements. shida monene ya bosembo na kosepela bato aba problème wa kuchubo bakipancho chacha yango bazali koluka ngo wana ati muntu banga mu église mutu ntango azobanda lingomba bengi enseignant kaboyi muntu azoboya enseignant yekota chintu chenda ya shida na ye wanyamundu mushindu wa kuja mujimu mwana ote abandolia ndenge alingi privé de la vérité bapimeli bango bosolo lelo tulibalala kwa kama namba byanzo ni bilala mujulu biruko we mulolo ngutetekela je tampranga lo tola mille wangata 10000 non mais ce n'est pas ça l'évangile mon frère et kaka o lelo maboko nanga ilalaki na lola yakana tino maboko pozo boye pesa boye oyamba boye katiko kuikala bansien babo kasi soki bampaka misusu bazali bibi je kaba somba omona mate yango esili bavandi bakoti na biro na papa mambolo beza solo omoni ete lingomba eoza na ekilibre nayebi mosala ya nzambe moko atatoli malamu abi ete nazosala eloko na ngai ministère na ngai na bana na ngai na mwasi na ngai akosala ndenge alingi asali mabongisi ne ndenge alingi azalaka na Kongo oyo. Amen. Bantu ba mushindo ni ba joka Efes. Attention. Batu ya bongo bakotelema Efes osala keba nanku benefice ba kabe ba Efes ba boyaki
Exactement, et les femmes et les hommes, nous sommes tous royaumes des sacrificateurs. Amen. Amen. Alors, Shalomulinu Wazan. Tikala Nanzelanza. Comment nous sommes dans le bas. Boye bolobé la batu. Église nous hambuka nous bobile. Oui, lingombe zobunga lokwa na jia. Ni mwana bidi wamba bi akaye kiweze. Omoni makambo ya solo bani ya kokango. Kibintu mumvo ba kula na shoku di radio yetu ya ni toko ko ba. Yonde mutoko tonga mbogo yi. Ya ba akotonga di. Ba Christian sakola balobaka bati ya lelo ko malaka yondo ko tonga mbogo. Akotonga. Ye yumuita bambi ujutonga. Soki andimi bia akotonga. Kasi soto zabi soko ko. Nous sommes avec Christ. Amen. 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 Muntu mwa ni Christ. Mutu moko so azana Kristo. Muita ba tuchino no kama Aleki mil o bazana Kristo. Ye wo mwa uji pluriel. Ye moko wana za pluriel. Acclamons le Seigneur. Bete la mokonzi maboko. Vraiment, peut-être que la bagi moka. Batuana to sala ke. Dans Timothée 4 verset 2 à 3. Timothée ami balé mokapwani nei molongo ami balé. Moi pour moi pour le dicole peut-être tu tableau que prêche la parole insiste en toute occasion, favorable ou non, répond, censure, exhorte avec toute douceur et en instruisant. Car il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la sainte doctrine. Mais ayant la démangeaison d'entendre les choses agréables, ils se donneront une foule de docteurs selon leurs propres désirs. Amen. Propose le nom amba. Toma lobi Jula. Sakola. Moi bu jumu village. La kisa batuana mashana bango. Sacrificateur kai mwana o jibina mwambila. O mosakolini ozomona moninga azopunga nzela ozobombela ye. Etu bosika to kolonwa to. Sonyo so tokozalaka ate. Mwabuja odi sacrificateur. Ate siko ozali ozapenga nganza. Na chikondo chikola na chipa amba ndongolonza. Ngonga ya malamu to ya mabe yo sakola sangwanza. Amen. Amen. Walu chikondo chilola kumpaleko. Pote ngonga ekoya liboso. Omujo wangu. Bantu mibalekela jilongesho ditu ditwambe. Batu bako sundola malakisi otozo pesa a. Niba jikebela ba ministre ba. Bali babandila malonya basa. Akobenda bantoma oyo bazote bango mambo oyo sepesaka bango. Yo jo plan ngeke kato. Nous avons besoin de l'avion. Ya solo baka makambo wana oyo ya lola. Est-ce que on a besoin? Ki monto. Eza bongo te. Amen. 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 Paul moi kula. Paul alobaki. Alors 1 Timothée 1 19 à 20. Timothée ayambo mokapo ya liboso. Si on fondile Timothée. Molongo ya zomi na libwa kino tuku mibale. Aju mwani no nzogoro bubi. Kumuleke jito mwani da. Ceux qui le connaissent mabe kotika ye ko abenga iko kamugwa ndai abenga yi ali ambi l'église abenga l'église yikala ambelu parce que nous se dit dans un temps moi kala moi badibana badi kona yitisme en gardant la foi et une bonne conscience. Ozala na kondima pe ososoli malamu. Cette conscience quelques-uns l'ont perdue. Bososoli oyo. Ils ont fait naufrage par rapport à la foi. Et ces nombres sont Hyménée et Alexandre que j'ai livré à Satan
baye nakabaki na maboko afin qu'ils apprennent à ne pas blasphémer. ete baye kola kotika kotuka Nzambe. Paulo azolobela Timothée. Il était bien formé. Ayekolaki malamu. Mu écriture na makomi ni mu parole vivante na maloba. Yes. Ya bomo ikati na ina liloba bomo ikati na ina. Amen. Amen. Mondamba toi. Tala batu oyo. Mudi beaucoup apprendre kapatuba na ilanza akapera hambe. Imenena Alexandre pona kolakisa bango ete basakana kana Nzambe te. Batiaka bango libanga. Bakapenda bambe ni Yesu kam. Batu wana banda koloba ete Yesu asia ye. Bitu ya bonyi bibienda bien. Izana biloko bele banda koloba. Kala kaji muka. To sala ndekeba. Amen. Amen. 1 Timothée 5, 20. Timothée ya yambo poelita molongo ya tuku mibale. Ceux qui pêchent, bango baye baza kosala masumu, reprends-les devant tous, pamela bango na miso ya batu nyonso, afin que les autres aussi éprouvent de la crainte. Po ete ba misusu bayo kasomo. Où du moins église, et où du hende où utano. Yoza na lingomba moni oya fingi moninga ozotala ye. Lakisa ye ete kofi. Buchoma na utunuka kabichi. Lobi omoni azoko bakaka. Non, mu reprocher mu meso église monsieur. Pamela ye liboso ya lingomba. Wa bako abubachi. Po ete ba misusu babanga. Amen. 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 Église seulement pour l'embouer un process. Lingomba ikuki na kokota mabe. Donc quand nous monini Nzambe, tu bala verset 24. Annuyer ya wa 1 Timothée 5, sauter 24. Les péchés de certains hommes masumu ya batu misusu sont manifestes, ezomona na miso, mais avant qu'on les juge, ezali polele ata soki basambisi yango nanu te, tandis que chez d'autres ils découvrent que dans la suite. Kasi ya bamisusu po oyeba yango esengeli bolandela yango makasi. Kulibantu ba benzemi bi mwishi. Ezala bamisusu basalaka masumu na nkoso. Osombeni bato bitubile kumweneka avec le temps. Toma lobi ete batu ya nkuku boye bokoyeba masumu na bango sika. Kapeno mo kuya kumutu kwa église to. Yango batu ya bongo basengeli te bamata likolo ya lingomba. Muntu par exemple mwena masandi. Ndakisa mutu asali eko. Nakanje komo. Awopekisa moninga ndenge. Ba yakasandi quelque part. Bakekuta nesika na bango mo boye. Menju mumenye bena sandi beji. Nayebi bato ya kobo mibale. Mujumu anzani. Na musala ya Nzambe. Ewu kaji mukulumpa. Oyo akomi mukolo. Ewu uchena ukola kwikala ministre. Oyo azana kati ya kokola azana musala. Mune chibubeza Nzambe. Tala iloko basali Nzambe. Nzambe mubeza bwanu bwanyika. Yeye mukulumpa ulonda songa jumuko. Oya mukolo wana azolanda elenge mwasi mo. Yeye mwa kunye ministra ulonda ya yesonga. Siko mosala ya Nzambe oyo ya elenge azolanda kaka elenge mwasi wana. Bino sangile bonsu bo. Siko batiko sangana bango nyonso na ndako moko. Kama kukokanga. Ando benga na siko kumbo bwana. To yoka sango wana. Mais mona parti wo bantu bako. Beyemela bana par fanatisme banango muko wo mkulumpa babenga wo mwana nyito wo mwana tout mubi wo mkulumpa ke memento kato kusitilo munango. Siko ya kokama ezali ete batu ba fanatiki bake kolinga oyo ya mukolo wana babiya asala ka bisalela te ya mwana wana nde eza ba je na ye.